Shalom, shalom, libota na zambe, na pesi bino, ba shalom ebele na kombo na Yesu Masia, na sepeli susu, makasi penza kupusa liboso na bino, kata mkona lelo kombo na zambe, ezo alokumu, moko kisina bilaka zamba makokinyoso, ye mutasali miso, mbolu, asalinga mbolu, ya kupusa liboso na bino sika bozali, asalipe bino mbolu, ya kupusa na peko landa matea, ya poko na lelo, Zamba pambo la bino mingi, eze sengo makasi kukusa na liboso na zambe, ya zwa lokumu, azwa mashanjo likombo na ye zwa lokumu, tukangi misu wa mkobonde la vanto banda matea na viso. Moja lista likolo na se, zambe na viso na bomo zamba nguya, zambe makasi, zambe munene. Zamba bikela mnyoso, na tondio na kumisio papa, nukazio salingai mpo na lelo nzambe. Ya opusa na liboswa bana na yo ebele kwa kupartaje liloba na yo, kembo lokumu zonge lo nzambe makasi, nzambe malamu, nzambe mnene, mulimu mosanto na nzambe na ebe yetu zaki deja na randevo, kwa holobe ya libota na yo ebele nzambo, nini yo bongisi kwa na mamu mkola lelo, tika liloba oyo nzambe, ezwa plus kati na moko na Mokon Zambe bako bota mbuma na mokama na mokamo e bako sunga biso e bako edifiye biso merci Nzambe. Toza confiance na oto ebe eto Nzambo koloba ya mingi poko sunga biso kat na poko ya lelo. O laksa biso Nzambo eza volonté na wakavea maloba oyo ya poko ya lelo na kombo na Yesu Masia. Amen. Sorry, libota na Nzambe. Amen, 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 libota na Nzambe. Na pesi Nzambe, merci mingi. Nzambe, merci mingi. Kwa zanzamba bolingwa, zanzambe makasi. Nzambe munene, nzamba bikela munyoso. Moko tazalo kola, ya za powerful. Lo, na lobarata munyoso, zanzambe makasi. Mosusu wazate lo kola, ye abota matako zala, tako tika la tenzambe na nguya. Nyoso asali biso susu. Ngolo kata mukona lelo, mekredi ya lelo ya mois de mars zanzambe malamu kaka sunga babiso mois de la femme ba mama zamba pambo la bine belé sika bozali wa shalom ba mama nyonso bo se détendre mukie zambe vraiment tindili loba na ekata mukona le loko ngo pambo la biso nyonso zamba pambo la bine ba papa pe bana bilenge ba tunyonso mukili mo ba pe sibino ba shalom belé esika ka liloba o evokuta le siko za zamba pambo la bine mingi na zuka ngo liboso na nzamba ta muta okocha programme soki nzamba disposé te eloko moko ko salama te soki nzamba lobi winde na pusa e liboso na bino pona koloba na para nzambe nzambe azwa lokumu makasi libota na nzambe ya solo teme na biso tolobe ya kata poko ya lelo toza a grand teme na biso tolobe avoir l'amour pour Dieu, avoir l'amour pour Dieu to banda ki a oube puis janvier avoir l'amour pour Dieu sou teme na biso. Oh, tout le bien à quatre mukona, lelo l'humilité précède la gloire. Tu vas n'aider déjà pour le bel angol, lelo bel angolu nzambe azo sunga ketoye, bato continue nango l'humilité précède la gloire. L'humilité nde kongolinga mi. L'humilité nde kongolinga mi. L'humilité nde zali, humilité yangwana nde zali nzela. L'humilité yangwana nde zali porte yanda kunde kongolinga mi. Oh. Tanda kundengeni le sengeli humilité, humilité des apports tu es au sunga yonde kongolinga mi poyo kota ya mope sunga nga ipona kota nanda na obi humilité na sens mususu ya mbe zali nzela e za nzela o ezo sunga yopo bima nzela e sika nyoso yo lingo kende humilité de zali nzela o ezo sunga yopo yo banda na mosiko ko kende ndene so nzele za tomoni ke nzela e za necessaire li bota na nzambe bison so sika to zali to zan besoin nzela yo za besoin nzela po sa makambo nyoso muto akanga matoloba ke akanga makake sika moko ya ko bima te me humilité za linzela et tant que ba na nzambe ba be za li qualité qualité ezali très important tant que moi na nzambe ba qualité kati na biso muto a considérer que mususu azali li kolona nga on veut considérer que mususu akoki ndeko na nga oyo akolo ba pe likambo moko mutuye ko sunga nga considération pas mususu e kazali eloko moko très important sengeli na considérer kaka ngai te o nzambe asali na kati na se na moi na zape na batu pembeni pembeni sengeli nga na considérer humilité ndeko molinga mi yango nde nzela yango nde porte
yango ezo sunga biso ezali vraiment très important tant que moi na nzambe na kati na se na moi esengi toza na humilité humilité liboso na nzambe humilité na kati ya comportement na biso humilité na maloba na biso humilité levandeli na biso na bandeko humilité na comportement na vie na biso na ba réaction na biso na kati ba réaction na biso esengeli mona na humilité na kati na biso manière na biso akoloba ndeko molingami lokwa toyambi yesu masiya lokwa nkolo mpe mobiki si tozalaki na ngambu mosusu wana me ngambu wana biso tolingi yango te tobi tochange le kote tokombe mpe apapa na biso akelaki biso na kondimela yesu masiya lokwa mokonzi mpe mobiki si tochange esengeli bakalite ya yesu kristo ezala kati na biso ye azalaki nzambe akomisi mosali mpo biso toyeba kobika miki tisi ami kiti sa longwe na trondi na ye siko biso mpe tolingi ye biso toyambi yesu masiya tokomi bana na ye bakweretie di royaume esengeli tomanifeste amor tomanifeste surtout otoolobela lelo kalite oyo tozolobela eza très important ezali humilité yango ezali nzela ya gloire amen amen libota na nzambe humilité yango nde ezomema o na nkembo humilité precede la gloire motu nyonso na kati na se na moi nde tovandi ya motu nyonso alinga gloire. Moto nyonso alingaka vie na ye kende vie kati na Yesu eza vie de gloire en gloire. Okozala te ndenge ozalaki lobika kozala lelo. Lokwa yo yambi Yesu lokwa mokonzi mpe mobikisi bato bayebaki yo bane wana eleki to baoko omona o lelo esengeli vie na yo echange. Ozalaki mosala lobi lelo bamona ete moto azalaki mosala akomi kosala. Ozalaki mabota lobi lelo okomi kobota. Obandaki koteya te lobi lelo okoki kozala koteya vie na biso kati na Yesu. De gloire en gloire et Seigneur avancement. Et la carte n'a pas son moutonion sur la carte n'a sen à moi indé aux alliés à moutonion sur l'ingaka avancé. À l'ingaka vie n'a été de l'ibosso à l'ingita à la stationner si comme aussi quoi humilité. Balinga mikati na kolo humilité ya ngwana ndeza nzela eza très important ya monde porte ezo fongolela yo makambo nyonso ndeko molinga mi so humilité ezali to kobebisa na bato nyonso humilité ezali te moyo mona gloire na nzambe eza te nzambe aresistaka na bokeye eloko nzambe alingaka te babi azotelemela azoresiste atelemelaka bango nzambe alingaka te alingi ongei te alingi komikitisa amen amen libota na nzambe tozaka na makomi na nzambe tokenda makomi na nzambe avant vraiment tokenda makomi na nzambe tozopartage noki noki tozopartage maloba na nzambe l'humilité précède la gloire, l'humilité précède la gloire. Amen, amen, libota na nzambe, tozwa makomi na nzambe, toleki na lombango, tozwi makomi na nzambe, tozwi 2 Rois chapitre 5, verset 1er, to kita male malembe. Naaman, azalaki mokonzi monene ya liboso, ya basoda, ya mokonzi ya Siri. Mokonzi ya Siri alingaki ye mingi pe azalaki kosala ye malamu pamba te Yawe alongisaki ba Siri na maboko ya Nama. Amen, amen, libota na nzambe. Awa tozomona deja baoyebisa biso histoire oyo ezali ya Naman. Tolobelaki yango last week tookontinue yango lisusu na lisungi na nzambe. Awa baoyebisa biso balobi ete Nama azalaki mokonzi monene ya basoda ya mboka Siri. Balobi ete mokonzi monene ye moto azalaki generali ya mboka Siri. Balobi na maboko ya Nama nzambe alongisaki mboka wana na kati na bitumbu ezalaki ya makasi ya monene nzambe alongisaki mboka wana na liboso ya nani ezalaki Nama nde azalaki mokonzi ya basoda nzambe alongisaki mboka wana na nzela na ye libota na nzambe yoka nanu motu wana aza ndenge nini baoyo banzambe alongisaki mboka na maboko na nzela na mani aza nzela oyo nzambe alongisaki mboka wana na kati ya bitumba libota na nzambe tozokontinue na deuxième verse baoloba azalaki Siri mokonzi ya Siri alingaki ye mingi ka na premier verse alingaki ye mingi mpe azalaki kosala ye malamu pamba te Yawe alongisaki basiri na maboko na ye Nama azalaki elombe solo kasi azalaki na maladi ya maba amen amen na lepre
libota na nzambe awa bazotangela biso ba décrire na mon amande razalaki na man paolo bazalaki vraiment mukonzi munene ya basoda na maboko ya namani nde nzamba longisaki mboka Siri na kati ya bitumba balobi ete namani description na ye basoba babi mukonzi ya mboka Siri roi ya Siri alingaki ye mingi alingaki ye mingi azalaki considere tomo na description na man azalaki position na ye ezali déjà ya niveau moko ya likolo azali mutu ya pampamba te vaya ego azali guerrier libota na nzambe force na ye ezali koni na bato nyonso na kati ya mboka wana azalaki mutu ya makasi oyo babengaka na kati ya mboka bato mpenza soo balobi makasi na ma azalaki na man azalaki konsidere azalaki konsidere na kati ya mboka position na ye na kati na bato ezalaki vraiment position moko ya niveau moko nayebi ndenge aloba te na kati ya bomoi na ye azangaki eloko mo te mpo babi mokonzi azalaki na faveur epa roi na kati ya roi na man azalaki deja na faveur parce que nzambe alongisaki mboka Siri na maboko na ye mutu wana azalaki na consideration makasi ndeko molingami baoloba na nzela na ye bato nyonso na kati ya mboka wana azalaki lokola liberateur ya nation na kati ya mboka wana na Siri azalaki selon bato position moko azali puissant homme fort vaillant libota na nzambe bayebaki ye wana ezalaki apparence na ye oyo ezali extérieur selon bato ndeko molingami mais tozomona tozokontinue na verset de bazoloba tozotanga nzoka baoloba yawe alongisaki basiri na maboko na ye na ma azalaki elombe solo kasi azalaki na maladi ya maba azalaki na maladi ya lepre ndeko molingami ya solo azalaki elombe bible mpe kosala te azalaki elombe vraiment elombe solo me balobi ete azalaki na maladi ya lepre amen amen ndeko molingami na kati na bato elombe na kati na bato azalaki vaillant na kati na bato bayebaki ye mutu azali considéré bao considéré au penza wana ta makasi abikisaki mboka mobimba ta na kati ya bitumba za considéré ba faveur nyonso oyo ezali mutu akozwa na mana baokozwa ngo parce que azalaki vaya yango na mosala oyo asalaki baoloba na deuxième verset balobi na première kaka wana nzoka nde ata ye azalaki vaya yango baoloba na kati na ye na ma azalaki na maladi na mana azalaki na maladi ya lepre nzoka nde na maladi ya lepre na kati ya bible ezali maladi moko baokonsidera ngo mutu azali azali suye baoloba suir na kati na ye azali nini ezali elakisa peshe libota na nzambe azalaki na maladi ya lepre oyo baokobomba ngo kaka na kati ya bilamba soki alati bona baconsideratio ya bato baopesa ye me na kati na ye ye moko na interieur na ye na mana azalaki na position moko ya faiblesse azalaki mesengo te libanda na ye exterieur nde bato baakomona bongo puissant azali vaya yango donk na mana azalaki na maladi ya lepre ezolakisa lisumu tolobi azalaki na suir azalaki mosika liboso na nzambe azalaki mutu moko konsidere te nde bato bande kokonsidere na libanda ndeko molingami na kati na bato nde mosusu mene monde ye na nzambe mutu ya masumu ndeko molingami tolandana histoire oyo nzoka nde mwasi ya namana azalaki na mosali moko ya mwasi oyo basoda ya Siri bakangaka na bitumba ya Israel ntango azalaka nanu mwana moke amen amen libota na nzambe baoloba mwasi ya namani tala ndenge ezali bo azalaki na mwana ya moke autaki Israel azalaki servante na ye babi bakangaki ye kuna ya bitumba na bitumba oyo Siri elongaki ndeko molingami bazwaki mwana wana par force bayaki na ye na mboka Siri akomaki servante ya mwasi oyo ezali ya namani tozotanga mokolo moko mosali yango alobi na mokonzi na ye soki mokonzi na ngai na mana akendaki epai ya profete ya yawe oyo azali na samarie ye akokaki kobikisa ye na maladi ya lepre amen amen libota na nzambe awa tozomona deja baoloba tala mwana wana moke aye koyebisa maîtresse na ye alobi soki mokonzi na nga akendaka kuna akende na mboka samarie akende kuna na israel melingaki abika na kati ya maladi na yo aza nango ndeko molingami kati na nkolo tolobi l'humilité précède la gloire mwana oyo azalaki na ye considere te azalaki captive na kati ya mboka siri esclave ndeko molingami servant azalaki na ye na kati ya bato bo initile ndeko molingami me mwana wana babi bazwaki ye na bitumba na makasi mpe bamemi ye na mboka siri
bazuyo pa force siko ya lingi te to wa ki bitumbeza mabe ba mimi na kata mboko siri metangu to mona mwana ona tala eta ya mwana nzambe tala eta ya musali na nzambe muto ayebi nzambe lenga okoza babi mwana wana ata bazwa ki pa force na kata bitumba ba ene na mboka wana tangu ya zaiki na kata ndako na ma agaga ki rankin te ba babi mwana wana ba opesa description na esika bazwa ki ndenge ba yaki na ena kata ndako wana babi zaiki musali ba mimi na makasi ezali na consentement na ete me mwana wana ta yaki azaiki ndenge nini to continue na to tanga yango na balobi mokolo moko musali yango alobi alobi na ye alobi na maîtresse na alobi soki alobi soki patron na ngai papa zaka kende na mboka alobi ya nini ya Samarie soka ke ikuna ba prophète bazali kuna ba kobiki sa ende ko molinga mi balobi mwasa yo ki bonga komisi maloba epa mobali na ya alobi tala mwana oyo esclave o ndenga lobi boye boye eloko nini esala ki bango ba considérer pe maloba mwana wada mwana asala ki na ye esclave mwana asala ki na ye captive bazuye na kata makasi ba memie na mboka mususu nde ko molinga mi asala ye servant azali lokola boy kwa servir bango me to mwana kaza musali na kati na ye image ya mwana oyo lolenge na ye identité na ye azali mwana na Israel azali peuple choisi de Dieu akozala lokola bango nyonso te azali misa pa mpona nzamba lobi lolenge na nga nazali lokola na mboka siri te ata nazali na siri me nazali lokola sirienne te ngai esengeli nazala malamu liboso na nzambe esengeli na batela identité na ngai o nautaki na mokuna ta na longwe na kata mwana wana eloko mosusu naengela souligne agaragaki te rankine na kata motema na ye bamemie na kata ndako moko ya yebi te na mboka kutu mosusu balongoli ye liboso baparan na ye balongoli ye na fami na ye bamemie na makasi na bitumba ka bamemie na mboka mosusu me na ndako azalaki libota na nzambe ezali mpe exemple na biso etanke bana na nzambe esika nyonso tozalaka tolakisa mokili comportement malamu ngai basalanga boye na bomwana na nga esika na vandaki ngai elongwaka te na kati ya motemo ezali ya mwana nzambe esika nga nazali tande basali nga bobaniokola nga moto agardaka kaka mabe ti lelo mabe oyo basala oyo eleka bande na bande moto aolobaza mwana nzambe kankini na kati ya motema koloba kaka likambo wana kobandela mbula na mbula l'humilité précède la gloire mwana oyo akoti alobi identité na ngai daniel a babylone ata yo aza na mboka babylone ata yo ozali na mboka nini esika yo ozali oyebi nzambe lokwa mokonzi mpe mobikisi na okochange identité na ngai te na okokota te na bina na danse oyo bato na ye kokuta na kozala na kankini te naza mwana nzambe nzambe alingi te babi mwana wana asali constat pa benge ayebisi maîtresse na ye tala boye pourkua mwana wana abangaki te na kati na ye alobi verité alobi tala soki nani mokonzi na ngai akei kuna na mboka samarie kuna ke na israel alobi maladi oyo aza nango akobika eske mwasi na ye mwasi wana maîtresse na ye moto ayebisaki ye kende ezali boye nani patron na ye aza maladi ye moko akonstataki amen libota na nzambe naoloba na mutu moko na kati ya pokwa na lelo nayebi mwana oyo agarde rankini te mwana o comportement na ye echange te azodialoge malamu na maîtresse na ye amoni likambo me yo na esika bayamba yo yo mpe mwana nzambe esika moko okomi comportement no ezalaka na eske oza na humilité ata position na yo ozali lokola ozali servante nde mwana oyo azali baomona na kati na yo bakaraktere ya yesu na kati na yo lolenge na biso ezali nde nini topesa mokili nini pourkua mwasi wana maîtresse na ye atya litoi na kati ya mwana wana na munokwa mwana wana ntango aoloba maîtresse apusani pembeni mpo ayoka seka konsideraki mwana wana azalaki mpe mwana moko comportement malamu azalaki mpe mwana moko lokola bana mosusu to ateti aye na ndako ya bato alobi ata bameminga ata bamemaki nga komema ata nazali na kata ndako nga motu na oservir bango naza servante ata nazali captive naza esclave esika na uti mabosanaki te mboka na ye ntango amoni mpasi libota na nzambe mokili mobimba esika nyonso mateyo ezokoma na poko ya lelo ndeko molinga mi eloko nini yo omemaka bonne nouvelle nini omemaka tutotour na yo combien de personnes oyo ozokonstate eske na mani moto ayebisaki mwana wana bamoni motema mwana nzambe okozala kimia te motema mwana nzambe ozala kimia
te ozali evangeliste ndeko olinga mina kati na se na moyo batindi biso musala na nzambe bayebaka ye ezali na bafui oyo ezali ya compassion amor kati na ye musala na nzambe eza ya maloba te mwana oyo ake kolakisa sali musala evangeliste evangeliste alakisa nde motu nzela lobiko ye apesaka lobiko te amen cher saint-esprit apesaka lobiko te malakisa na motu nzela lobiko kokende boye lobiko kozwa ngo yake epa na yesu masiya me yesu moto aopesa motu lobiko ndimela yesu masiya alakisi ye nzela na mani alobi mama soka akei kuna amalaki oyo azali nango combien de personnes baokufa tout autour na biso ndeko molinga mais eza mpe sansi ya humilité omoni motu moko ezali na pasi olobi na oko ovanda te lilobo nayebi soki na tei so nalobi mpo na yesu masiya bato ebele bakobika sakola mpona kombo na yesu masiya kokanga munoko te ndeko molinga midiable oko ovandisa yo te kobangi koko ovandisa yo te espri obiso tozwi eza espri ezoganga aba mpe nzambe ye moko alonga liwa nzambe aniataki nyonso ezali ya pasi na kati na se na moi oyo soni makambo nango nyonso abi esprit otoza nango eza esprit ezoganga aba pere ozali motu ezali ya makasi mwana oyo esclave mwana azali captive na kati ya ndako ya mokonzi moko general ako ozala loba ta vandi ma esprit oyo aza nango na kati na ye azalaki na nzamba monene alobi na kovanda te soki akei tozomona awa tozokontinue mwana wana alobi nde nabi libota na nzambe bisonso tozali esengeli tomema sango malamu loba omoni motu na pasi yo moto obikisa ye te lobiko eza na yo te meza ya nkombo na yesu evangeliste teya sango malamu mwana nzambe na mokili mobimba yesu abi bokende mokili mombale partout le monde prêcher la bonne nouvelle bonne nouvelle eponi mpona motu moko songolo te mokili mobimba esiki ozali loba mpona yesu oyebi te motu nini okobikisa owana ta na kati na nini na position na ye azalaki motu moko azali monene position ezali ya mokili exterieur omona ye aza ya biloko azali na boye position azali considere ngai naza na nga moe mwana nzambe azalaka bongo tamona ye te ye aza considere te biloko ya mokili oyo mwana oyo ayebaki alobi oyo aza kati na ngai aza monene ya mwana olakisa ye parceke ye azalaki na makambo oyo azonili solution aosenge ezali sunga ye kolakisa ye abi esengelaki ye na mboka samarie amen amen tozokontinue na kotanga babi na ma nakei koyebisa mokonzi ya syrie makambo oyo elenge mwasi ya israele alobaki balobi abandi demarshe mbala moko tozokende mokonzi ya syrie azongisi kende epai ya mokonzi ya israele awa deja totangaki ndeko molingami ya solo ntango akomi deja mpo mokonzi wana ezali ya nini ya syrie na ma nayokisango ndenge mwasi na ye ayebisi ye alobi na oko ovanda te lokola ngai nazali konsidere esengeli yaki enoki nakeyebisa watalara oyo na ma nazalaki nango position oyo azalaki nango alobi esengeli nakenda kei na numero 1 ya mboka wa mbala moko ya syrie akeyebisa etala boye mwa jeune fille oyo alobi boyeboye ya israele so nakei boye nakobika tomoni kuna deja mokonzi ya syrie apesi letre alobi kende mpa mokonzi oyo ezali ya israele pesa ye letre oyo loba bikisa yo tomoni na ma na memi sori libota na nzambe na ma na memi biloko ebele amemi banini bambongo biloko ebele baprésent lobi esengeli ngai napesa ntango okoma kuna napesa mokonzi wana mpo nazwa lobiko amen amen tozokontinue mpo na kotanga apesi mokanda na mokonzi ya israele mokonzi ya israele akomaki boye natindeli yo komanda ya basoda na ngai na mani mpo obikisa ye na maladi na seti bazoloba ntango mokonzi ya israele asilisi kotanga mokanda pasoli bilamba mpe ngai nde nazali nzambe ngai nakomi kobikisa bato ndenge nini mokonzi ya siri atindela ngai moto mpona bikisa ye amen amen libota na nzambe wana tozali na se toza na 2 roi chapitre 5 totanga kaka malembe malembe libota na nzambe balobi ntango na ma nazwi letre mpa mokonzi na ye ya mboka syrie roi akomi letre alobi pesa ya roi ya israele akomi kuna ntango abimisi letre mpo apesa ye balobi ete mokonzi atangi boye asiliki abi pourkua atindelanga komanda na ye general basoda ngai nabikisa ye eske ngai naza nzambe mpo nabikisa ndeni nako otindelanga moto aolukanga baprobleme babi akataki bilamba apasoli bilamba na ye na somo wana bandoloba pourkua atindelanga tolobaki deja last week tobi bokonzi na bango ezali limité baza na
puissance ta ola qui se est ngai na kokite. Eza mukonzi moko ya leki ngai azali na kokite ngai nani pona biki sa mutu balobi makambo wana nyonso leki asuka kikaka na ba question. Livota na nzambe na ombe ma mutu moko consideration zwa kolobi roi na me maletre pona boy. Donc tele mutu ay bengi ngai esengeli na sala boy ya no bazwa nzambe de docteur aba docteur nde komodinga mi. Zwa nzambe na kata mutema na yo cha nzambe na leki likola nyonso considération na mukonzi alobaki mukonzi ya sena moya bawala kisabiso waya siri waya siri talandenga oloba waya israel alobi abi pourquoi waya siri soria komelanga letre nga naza nani mpona bikisa ye na okoka te babi apasuli bilamba ndeko molinga mi baza limite nzambe ndazanga suka zanga ebandeli naye komema mutu moko na kata poko ya lelo koyebisa epusana epa na nzambe kokende te baletre oya komi influence trafic d'influence akanisi lokwa lobiko akozwa mona kacha bambongo akozwa mona makambo wana roi apasuli elamba tozo mona ete na 8e verset babi prophète Elisa ayokite mokonzi ya israel apasuli bilamba po likambo yango atindeli ye maloba boye mpo na nini ozali komitungisa tinda moto yango awa boye akoyeba ete yawe azali na prophète na ye awa amen amen alobi ete tinda moto yango awa malobe komi ekomi pa prophète ekomi pa prophète Elise ayoki makambo yango nyonso babi ndenge roi ya israel apasulaki bilamba esengai kaka pasula nano prophète Elisa kokina okobenga ye boye te esengeli baseni senario wana nyonso eleka leke koma kaka na maboko na ye nzambe alingaka kolakisa bato bamimonaka ete nga naza makasi na kati na nga moko ete na kati ya bakonzi bakonzi nde bakokozala basunga ngai aza na relation na mutu boye mutu boye akokosunga ngai na kati ya mosala mutu boye akosunga ngai ndeko molinga mi na ye koyebisa libota na nzambe na poko ya lelo eza na makambo mosusu biso na kati na se na moi mutu akokozala kopesa lobi kote muto aza limite lobiko ezali nzambe atoye na poto esika nga na oteyo liloba na nzambe na poto me bato baza limite akopesa o lobiko te balobi makambo nyonso wana ntango esili mokonzi apasuli bilamba ya israel aza mutu aza na ye na nzambe ta oloba napesa lobiko ayeye moko korekonetre ete nga nazali naza na nga nakoki te na opesa lobiko ndeni lobiko eza eza eske nga naza nzambe atangaki kongwa nzambe ndeko molinga mbilinga nzambe pa na nzambe na bapasi na o problème na o nzambe ndakopesa solution tomoni awa deja ndenge tomoni awa ndenge prophète Elisa ekotinda maloba abi babenga ye pourkui omitungisa bo pourkui opasula elamba tinda ye po ayeba ete nzambe aza na israel amen amen libota na nzambe bana na nzambe mokili mobimba esika tozali bato bazali trouble bato bazali na baproblème ebele makambo ebele ndeko molinga mi na kati na se na moi libota na nzambe toosala nini biso tondimeli yesu mwasi esengeli bato bayeba ete basali na nzambe bazali bato bayeba na comportema na biso na vie na biso moto aza trouble na kati ya situation moko yo nde ozali mwana nzambe oza na solution po ozali na nzambe na bomoi kati na oyo nde kopesa solution benga mutu wana yeba munene na nzambe na yo ozalaki esika nini na age oyo okomi nango makambo nini nzambe asala na kati ya bomoi na yo kobanga te situation wana etelemi kobanga te etelemeli ndeko moko songo opakala oza na nzambe aza munene yebisa ye yaka epa na nzambe yaka asala boye sala boye tomoni prophète Elise abengi ye bongo na mai ye na basharita ye na bampunda na ye na bampunda na ye atelemi liboso ya porte ya ndako ya Elise Elise atindi mutu mpona koyebisa ye te kende kokweya mbala sambo na mai ya Jourdain bongo maladi na yo ekosila amen amen tomona ete na 11e verset balobi ntango Elise atindi maloba prophète Elisa tindi maloba alobi bokeyebisa ye kenda koyebisa tindi mesage ndeko molinga mi yeba valeur ya nzambe na yo Elisa koka epe kobima boye prophète ya mosusu ekozala biloko ya mokili nzambe atushaki ye ta bima ta yebi nani oyo azali naza motu alokumu pourkui
Kokufa pe kosekwa akonti na kata ma
pai pa bimi la kisi kaka makamunyon so cher ba désir cher sengela bota mayasika ongeza akina ena ba punde sengela longwa aya pa musali na nzamba telemi azali na kati ya porte na ba punda na ya kanisi musali na nzambe apo bimi sengela ya kufe sengeli bunzoto esila nde komodinga bitoki na lombango tozotanga kaka. Balobi sima azongi na batu na ye tozan 15e verset des rois chapitre 5 verset 15 sima azongi na batu na ye pa ya profeta telemi liboso na ye pe ya lobi sikoyo na ye bite na mokili mobimba nzambe mosusu azali te bobele nzambe ya Israel yango wana na bondeli yo mokonzi alobi kamata bapresa na ngai amen amen libota na nzambe alobi sikoyo na yebi na mboka Israel ke ezali na nzambe mosusu te kaka nzambe oyo na kati na Israel esengeli biso togumba mela awa tomoni na ma na zongi toloba limilite precede la gloire na yo kaki nde komolinga mia yo ki ba serviteur na ye na mani bandani boso to lo ba demancho a salita la yo ki na mani a komi ye moko kolo ba bandi ko adore nzambe libota na nzambe na ye ko interpeller bana na nzambe eloko nini to salo ezali ya motuya ba te bele ba okufa ezali na kati a pasi tala na mana komo lo ba bi lelo na kati na mokilo a bandi ko lo ba bi a zongi imilite na ye a zongi na ne pa profete elize na mano azalaki liboso atelemi na porte totanga mona madame Kasselize totanga mona mana lobi lokola aboyi makabo pesa ngai nzela non na 15e verset totanga sima azongi na bato na ye epai ya profete atelemi liboso na ye mpe alobi amen amen libota na nzambe kuna tozomona telemaki na porte na mana telemaki na porte a balobi sima zongi na bato na ye epai ya profete atelemi liboso na ye tomona différence na mani oyo akoti na kati ya mai ndeko molinga mi bomoi na ye na mana change makambo ezalaki ya nzoto kuna ezalaki na bapunda liboso babakoloba temi na bapunda na ye azozela profete aye apamona ye na bapunda ndenge atemi amakomi na nzambe eloba atelemi liboso na ye atelemi liboso na ye mpe alobi atemi liboso ya profete tozomona badésir nyonso charnel makambo nyonso ya nzoto ezalaki na kata na mana etikali na mai nde komolingami yango wana esengeli kolandaka makambo nzambe azoloba nde komolingami esengeli kolandaka nzambe azoloba nini eloko nini nzambe alingi na tosa nini obeisansi yango wana mpe ezali moko ya imilité sine ya imilité nzambe alobi na ngai nini esengeli nalongwa na komportemant nazalaki nango esepelisa nzambe te nasaa lamo ekosepelisa nzambe vionga na omene esepelisa nzambe te sengeli natambola ndenge nini na mani akomi liboso elize bapunda nyonso na mai bapunda nyonso ekiti aza esuna bapunda te ye fasafasi na elize yango nde nzambe alingaki na kati na ye abandi koloba temi liboso na ye mpe alobi sikoyo nayebi te na mokili mobimba nzambe mosusu azali te bomene nzambe ya israel yango wana na bondeli yo mokonzi kamata baprezan na nga bandi koyebisa profete elize alobi na bondeli yo tomona imilité zongaki epai na nzambe ndeko molingami obandai kobondela epai na nzambe nzambe esungana na kati ya likambo moko songolo pakala nzambe asali yo bolamu zongaki epai na nzambe eza sine ya imilité motu azongaka azwaka double ndeko molingami yo oke yo oyebi te likambo mosusu oza na mokili ozovivre sokozongi te okoyeba te awa tomona changement total ya vie ya nama ebandi kokota motu ndayebisi ete mena mani ye moko azongi alobi zwa baprésent na ngai babiloko nayebi yo lokola bakado tala ozwa kasi toyoka kasi elize azongiseli ye na kati seleka na kombo ya nzambe na bomoi ngai nasalelaka nasalelaka nakozwa eloko moko te na matie molende kasi elize aboyi tozotanga ya 17e verset na mana alobi lisusu lokola oboyi makabo pesa ngai nzela tozotanga ya 18e toleka noki kasi nazali kosenga bolimbisi libela na yawe pamba te ntango mokonzi na ngai akotaka na ndako ya nzambe na ye na remo mpo na kosambela ngai nasengeli kofukama elongi na se esika moko na ye mpo asimbaka ngai na liboko yango wana
alimbisa ngai po na likambo yango. Amen, amen. Tomoni awa confession na mana komi koloba. Abandi koyebisa eta weliza boyi ba présent mo na Nzambe musali na Nzambe za na confiance na Nzambe na yo. Za na fier na Nzambe oyebi eliza lobi na kozwe lo kote. Alaki si eta Nzambe na ngaza mune na zongi le connaissance tobi l'immunité précède la gloire. Awa changement salami total na kati ya bomo ya na mana bandi ko tubela ye mo kwa lobita la elo ko mo kwa na osenga bolimbisi. Abandi ko lo baba kambu na ye oye salaki na kati. Oyo prophète Élisée kutu ya loba ki na eta lobita na zaka na mboka na na siri. Mukonzi na nga kota ke zali lo kwa ba idolatri. Alobi ta tu sambe na kanini ba idol. Ta mukonzi na nga kota ka na kati ya ndako nzambe na bango kwa na ko sambe na nga mna zaka ni boso na gumba mela kaya bandi ko reconnaître. Zaka signe ya reconnaissance. Awa reconnaître ke ete nga na zama be. E zali lo kwa mouta bandi ko tube la. Abandi ko loba ete repentance na kati na merci Saint-Esprit. Abandi ko loba kama kambunga na sala kande ko molinga mina kata iswa royo. Nzamba ebi sibi so nini eliza ye ko loba song se ye kende malamu gongo na ma akei. Amen, amen, libota na nzambe. Awa na kata iswa go nzambe. Awa ebi sabi so nini loko nini nzamba so interpele biso nde ko molinga mina. Esengeni mwana nzambe biso esika tozali toyeba position na biso. Na kata histoire baolo ba l'humilité précède la gloire et loko ni tomona tobi humilité ya na man. Ndenga yoka kinde komolinga mina telemi liboso na bino. Loko na mwana azali ya muke azosenga tala na man ndenga zalaki siri tomona ezali mboka loko ya mukili nde komolinga mi. Siri elingi koloba nini mukili na bisengo na mwana baka ndeni position. Position nini na man azalaki na mwe ya makamba mukili yo bisengo ya mukili. Ba plaisir ba tu ba omona eba bi vaya na kati na ezalaki lepra zalaki na masumu. Ba omona e vaya ebo. Ba omona ba tala guerrier oyo mutu azali liberateur ya ba nation. Ye mutu abiki si mboka siri ba kombo nyoso pe kwa uti ba oko opesa yo na ye nyo sango malamu na kati na poko ya lelo. Nde kongo linga mi kati na kolo. La social luane kosa yo te. Oko za la presidon za ministre mutu nyoso pe kwa uti la social nyoso ba obenga yo nde kongo linga mi na kati na ye. Extérieurement de bande comme on a été yende nga zali bo azali bien na kata mukili ba mona ezali assise ta la vie na ye aza posa li sous ce loco ta ko lukani na sena mo itala za ba punde za kwa ba biloko aza ba travailler ta mo si na ye kuna ba servant azali na ye bien za position ko considérer na kata mboka me na kati na ye nde ko molinga mi esika nini yo zo landa na ba tu na kata na sena mo itala na mana yo ki mungongo na nzambe e pa nini ya mwa mwa sio ba ba mwana mwa si ya mukie oyo ya nini ya Israel. Aoka ki Israel yo ki mungongo na nzambe. Yo ka mungongo na nzambe na kati na poko ya lelo. Nzamba olo ba nini longwa na siri. Longwa na siri esika yo zali. Ili milite precede la gloire. Yo ka mungongo na nzambe. Siri esiko ozwi ezali. Esiko ran sosyel na yo nzoto nde zo domine. Ba letre yo pesa mu kondiso yo komi kuna. Ba letre ba prezana me manok sali ezali. Sali ezali ofele. Ba somba ka sali na mbongo tende komolinga mi Eliza. Jésus est le côté et ça lui mange à Christ n'est comme on dit ami na kaka histoire boyo ndeko kati na kolo ezali image ya libota na nzambe ndeko za kati ya mukili o siri image ya mukili Israel ezali image ya bato ba kretio ba ndimeli Yesu masie ba kusane pa na nzambe tala awa nani na mana ola kisani ne la kisa mukili mutu andimeli na nzambe te ayo kisango malamu ndeko molinga mili kamuzamba olinga sala pa. Oyo kalilobo esika nini nzamba tindi nga na kati ya epoko na lelo po oyo osala pa longwa esika ozali na confort esika ozali ozomona eske nga nasenga bolimbisi bolimbisi mpe eza sanse ya imbisi ya imilité esprit ya imilité esengeli ezala na biso bana nzambe oyambi Yesu lokwa mokonzi mpe mobikisi ndeko molinga mitango oyo okanga esengeli molimo mosantu asosolisa yo bato bakomona oyo ozali botala mama presidente ye azali botala vi na ye ndenge ozala ojuif mpe nde babe azojuir na bolamu nyonso ya mokonzi na ye na maboko ya ma balobi na maboko ya ma nde ya na man nde nzambe abikisaki mboka siri na maboko na nzela ya na man ebele na bato balobaka na maboko na nga nzambe abikisi na maboko na ngai ngai nde eza
ezali bona libalo esiko nga nazali na kapne église o ezali église nga nzela na ngai nde église ekoma boye batu bakoma na nzela na ngai nde batu baya makoto na nzela na ngai tala ndenge nga na sunga famina nzela na ngai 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 nde kongolinga mi mukolo moko na nzela na nga na mani pasala kibongo na nzela na ende mboka sirie bikaki na nzela na ende sirie babikaki na kapne bitumba balingai bakufa nzamba oko osala beexploit me na kati na ye likambo ezali me na kati na ye ezalaki nde libanda ezalaki lepre na kati ndeko molinga mi bato baomona libanda ozolata baveste barobe ozokanga maladi na kati oza maladi ezali spirituel eza via masumu ndeko molinga mi otambola nde ni liboso na nzambe vi na yo relation na yo na nzambe eza ndeni bato bayebi yo bongo ezali exterieur mais interieur na yo eza ndenge nini ezali ya kopola maladi ezolia nzoto bato bayebi te bayebi yo kaka revera kombo boye bayebi yo kuna azali boye ministre kombo son excellence kombo na ye bezali boye bakombo nyonso baopesa na mokili nzambe ayebi yo nde longwa na ndroit wana longwa na si longwa na siri ezali lie oyo parole na nzambe eza te siri ezali esiko liloba na nzambe ezotanga matende komolinga mi koumela te na désir ya siri koumela te na bisengo ezali na siri confortable ozali confortable na kati ya mboka siri baopesa yo bakonsiderasio nyonso me nzambe aza te na kati na yo na kati ya mboka siri ozala badwa biloko nyonso bato baoloba aza vaya na kati ya mboka siri bato baokonsidere yo ozwa baprésent biloko nyonso konsiderasio nyonso moto akozwa na kati ya mokili me na kati na yo maladi epanzami na kati na yo yesu masihi azali te ndeko molinga mi na bengi libota na nzambe na kati na poko ya lelo yo nano yambi yesu lokwa mokonzi mpe mobikisi te yamba yesu lobiku eza epa na nzambe azalaki general ya basoda na kati na ye azalaki na lepre ezalaki leloko moko esenga kaka solution epa na nzambe azalaki mpe na gran sociale moko akokaki mpe kozwa lobiko ndeko molinga mi soki lobiko epesamelaka ye me pesamelaki ye te na kati ya mboka siri soki ovandi kuna lobiko ekozalaka te na mboka siri ezali mokili ndeko molinga mi o bato bakonsiderasio babenganga boye nalingi boye bato baosala esu nzambe na solo te zongi epa na nzambe bato nde bazomona o bongo me interieur na yo interieurement nzambe na kati na yo aomona o ndenge nini epa na bato baokonsidere o lolenge mosusu mepa na nzambe oza ndenge nini nzambe aomona yo maladi ndenge baakomona na mani bato baomona ye bakombo nyonso bapesa konsiderasio baada azojui na nini na biloko nyonso oyo ezali ya mokonzi na ye konsiderasio babenga ye balobi ete ero ye nde azali gerie bakombo nyonso mokili epesaka mpe apoti mokili nde ezopesa sikoyo nzambe na kati na yo aoloba nini immunité precede la gloire nzambe azoloba nini ndeko molinga milongwa na siri kokanga mateta molai na siri okoumela na kati ya siri okozwa eloko te siri ezali mboka oyo esika oyo liloba na nzambe ezoteya ma ezali vrai te siri ezali esika oyo kaka motu nzoto nde ezorenye na kati esika bongo kozala te yesu masihi alinga ya ndeko molinga mi nzoto na nzoto bato baozalaka bakonsiderasio ezali ya mokili motu alingi babenga ngai boye wana toomona bonzambe te bonzambe ezali te na kati na siri ozala confortable mais selon les hommes mais liboso na nzambe na kati nga azomona yo alobi mort déjà vivant liboso na nzambe motu ayebi nzambe te ye nde mokufi bato balelaka nde komanga kufi kolela te ya motu ayebi nzambe bokokutana kuna asalelaki nzambe esika moko ezali malamu o bino bokokutana na nkembo ezali ya libela motu ayebi nzambe te ye wana nde azali azali mort spirituel liboso na nzambe ye nde mor ndeko molinga mitala awa mokonzi o ndenge azalaki donc azalaki lepre azalaki na lepre ezali suyi na kati na ye nzambe azalaki te bato baomona ye azobomba maladi na kati ya bilamba na bakonsiderasio ezali ya mokili oyo na kati ya biloko tala asalaki nini asali demarshe ndeko molinga mi banga demarshe na kati ya poko na lelo nzambe ayeko interpele yo sala pa longwa esika ozali ozomona ezali confortable kuna liloba na nzambe ezali ya malonga te esika wana yesu masihi azali konsidere te yesu masihi ate komi nde kombo ya motu nde azali konsidere nzambe azali te kuna lilobo ezali mpi osi longta yo kotikala na siri eloko moko eza te okotourne avant nzambe ayeko
interpellé au lieu longwa na Syrie qui est Israël. Alléluia, libota na Nzambe. Longwa na Syrie qui est Israël. Et si kawana sala démarche, nous on démarche on a mana sala qui écoute Luka boe kuna basenga ke lobote. Et pas na Nzambe na eko bonde na kata popo na lelo lenge ka kozali ndime na Yesu Masia. Tika na mesika on ozali a confort. Tika na ba kombo on esika on ba opesa on a kati na yo Yesu a boya jugement zali. Si quoi Zali l'agneau, oya Zali a soit intercédé auprès du Père pour la vie, soit interpellé l'église Nzambe pour ça. Comment la tesi kapo ba opesa yo boy? Ozo landa lo kwa naman me naman tanga yo kaki mwana wana na kap na bato sa ki considere te. Men li boso na Nzambe ye ba ki Nzambe la ye. Azali signe évangéliste, azali image évangéliste, azo te azo la ksa moutunze la. Lo bi kon Nzambe moutape sa kanga la ye li boso na yo. Lo kon la mwana oya zanga kombo. Azali ki na yena considération te ba de esclave inde komo linga mi. Azali ki esclave ba lo bi servant. Au servile. Mais oh ya mona ki alobi na kobanga te mutu azakati na nge sengeli na loba na ye kobenga yo mama papa longwa na mboka Siri longwa esika liloba na Nzambe zote ya mama longwa te kovande la kapo yo zalo vanda te longwa esika oyo masumu ezozala longwa esika oyo ezosepesa Nzambe te na vie nyonso ekonfese kombo na Nzambe te koumela na kati na esika wana te koumela via masumu te longwa longwa se debarase sala awa nzela ndenge na mana sala ki na mana jumo kana bandi mukoba ebisi e bible zo loba na mana zela ki lobi lobi okuna te abandi bango kwa bilo kwa na yoke sengeli nga na kende pa kwa na banda mawo demarche nini yo sala demarche nini yo sala ezali na pokwa lelo ndime la Yesu loba Yesu Kristo na yoki kombo na yo na yoki mungongo na we sika nga na zala ki Yesu loba ola kisanga imi sala ba mbongo ebele ba ola kisanga ba musika kombo na Yesu Masia musika Nzambe bosana olingina nozwa makamba mukili olobi na kata Siri ba consideration nde nazali okokende Israel te kuna nde lobiko na yo bato baomona olibo libanda na yo ezali exterieur me interieur na yo Nzambe amonaka na kati na libanda Nzambe aomona yo mokufi soki Yesu ayele yo no orgueil l'immunité précède la gloire nde komolinga mi balobi na mana ke kuna kendaki na Israël ela ki se si konzamba zali akikuta na prophète Élisée ezali kake ela sa image ya Yesu Kristo ayeko kuta na Nzambe face à face abandi ko konfese Élisée ezalaki na mana azalaki liboso azalaki na punda na ye bapunda na ye na batuna telemi na porte ya prophète Élisée aozela ye bima po basala baseremoni asilikaki na mana otango abiki balobi koyana ye lisusu tango abiki na mani ye mutu akomi face à face bapunda baotanga lisusu te ndeko molinga mikufa kati na Yesu makambo ezali ya mokili ezokonfese kombo na Nzambe te badesir charnel tango Yesu masi okoyamba ye na bomoi na yo okomona vi na yo eza transforme makambo banda ekomona ezalaki lokola gen ndenge Paul alobaki mpo na yo okomona mo esuti na takoza Yesu ye moko ayekoluka profete Élisée moto ayebisaki ye te amoni na misu tango ye atosi yoka mongongo na Nzambe na pokwa lelo tika esika yo ozali tika esika ozali ya konfonde komoli na mi yake pa na Yesu Masia kusane pa na Yesu bisema bokile koleka na makambu na ngo nyonso Yesu akozonga Yesu akozonga azo intercede pa papa mpona biso akozonga lokwa juge nde komolinga mi yango nde ezalaki mateya na ngai ya pokwa ya lelo tomona makomi na Nzambe na Matie 18 ya bayekoli bazalaki ensemble sokozwi tango yo tangano na kati na ndako baloba na kati na biso balobi na kata bokonza likolo totanga ngo na Matie chapitre 18 tozotanga noki Matthieu chapitre 18 ndeko molinga mesi kozali ozozwa nga pe na ozwa Matthieu 18 chapitre 1er Matthieu chapitre 18 balobi en ce moment les disciples s'approchèrent de Jésus et dirent qui
donc est le plus grand dans le royaume des cieux? Jésus est appelé un enfant, les plaça au milieu des. Amen, amen, libota na nzambe. Ba otu na babi na kata bokonza likolo nani akozala. Akozala lo kwa na ramo kona na osa considéré. Na bokonza likolo nani akozala le plus élevé. Nani akozala considéré. Nani ba kotchaye na place mo ezali. Yenda akozala mokonzi. Amen, amen. Yesu atali bango Jésus ayant appelé un petit enfant, les plaça au milieu d'eux et dit, je vous le dis en vérité, si vous ne vous convertissez et si vous ne devenez comme les petits enfants, vous n'entrerez pas dans le royaume des cieux. Amen, amen. C'est pourquoi quiconque se rendra humble comme ces petits enfants sera le plus grand dans le royaume des cieux. Matthieu chapitre 18, verset 1 à 4. Par le biais que vous tout dans la Bible, vous avez considéré, vous avez rendu vos Nzoto, na kata ba disciple, l'humilité précède la gloire. Nani akovanda le sika ya liboso. Nani akozala makambo ezali ongei ya nzoto. Yesu masia yeko benga ya bango mwana mukia. Tye mwana na kati na bango. Alobi mutu akomiki tisa lokola mwana oyo. Yenda kokota na bokonzi ya likolo. Eske na kata bokonzi ya likolo. Kesu ezali nanu nani akozala konsidere kuna likambo ezali nanu ya kokota. Amen, amen. Yo nano koti te. Obongisi na makambo na kokota. Tendeni na otu na ya konsidere. Confiance na bango ba parents na ba koloba ndenga ko sala mwana mukende ko molinga mito zala lokola bana humilité précède la gloire. Yesu masia bengeli bango mwana yebe loko musute confiance na ba parents na ye ne biso pesengeli to zala na o dépendre na Yesu Christo na o dépendre na ye. Na yebi nzela mususu te sengeli ye mutu ala kisanga. O ya ko yebi sanga nde na kosala so na zan bezo e lopo sengeli na kende pa wapara nanga. Na senga mama to papa ye mutu ape sanga. Na kutuna bango ba kesyo nyon so nga zan ango bezo ye so lobe to zonga lo kwa bana mikie. Lika mwezali nanu ya mutu ba ko chate na ran ninyo ya ko zala ya libo so ya sima lika mwezali ya ko koda. Me mutu ava kota kuna lobi eta lobi ni ya lobi. E di je vous le dis en vérité si vous ne vous convertissez. Alors, Seigneur, le bouton se convertit. Bon, moi, il a dit, Yesu Masia, mon libre question, mon quoi, Zali, banal, nani a posé la considérer. Nani a posé la nara, mon quoi, Zali, à l'icône, nani a posé l'élevé, l'évasion, la kata mouki, l'élevation. Batou, l'icône, l'évasion, batte, kinzoto. L'icône, l'évasion, batte, comme ça, ma kambo, coupe, Seigneur, il était nani a posé l'élevé, nani a posé la considérer. L'icône, Zali, à considération, t'aimes, l'icône, Zali, ton compte. Et Sengeli Togongwana. Abibo converti, convertissez-vous. Et Sengeli conversion. Sota les akat nabiso. Tout se convertir, libota nanzambe. Changement, ya mentalité. Changement, ya comportement. Bongo inabiso ezala bongo imususu. Vu inabiso ezala ki kale zalo ezali lelote. To wele na makamwate senge la ebisi ba yeko le senge li bo change. So ki bo bongo anite bo kokota te li kambo ezala kaya rante. O nani ako za akuna. O nani ako za konsidere me senge li mutu a change. Bongo inaye mutu a yambi yesu masye lo kwa mokotu me obix nde na mana zala ki akupi. Na kat na maya koti na kat na maya obimi ya sika. Pourquoi chiffre 7 ezali ete to totalité. Chiffre 7 est allé ni réponse en bas salim au kilé. Par le bête chiffre 7 y est soit peu mais c'est gêné répète contre la carte à bon mot il n'a rien de comme l'inga mais à la tienne moi ne c'est gêné tout ça le col à bana son mouton ça n'a le quoi mon colon a yé bi au cause de l'autre côté par où y a mis ce loco moussous et pas l'ensemble et au la qui s'en a yé bi au cause de l'autre côté n'a man n'a zonga qui le col à moi non y'a qui ne l'a pas l'ensemble et zonga et pas n'a yé sou ni me la yé sou le quoi mon continue mon bi qui s'y comme le col à moi n'ensemble bala obinini na kata bombo inanga esenge na sani na ndimela Yesu masia na tiko nyoso ese pesa nzambe te na yoki mungongo na nzambe lelo esenge na sala o nzamba lingi pa na yende solution nanga ba question nanga nyoso mituna nanga esenge na deplase na longwa esiko nga na sali ndenga Abraham azalaki ayoki mungongo na nzambe.
Ayebisi Abraham alobi longwa na mboka na yo. Tika bapara na yo si kozali kende si kanga nzambe na oyebisa. Okuna nde kombo na yo koza amunene nde kongo lingami. Choki yo lingi kakovana na patri na yo. Esiko yo mwona na zali na consideration. Esiko yo zalobi kaka siri na koza wana ya ko deplase. Te deplasman ne bandano spirituel. Deplasman mousouzo zali pe sika yo zali fizik nde kongo lingami. Oh yo ki mwongo na nzambe pe pante sika yo zali yo mwoni ma kambo na osala et si konga na sali e pesa nzambe lokumu te sala pa wana e liboso deplase longwa e si ko sali na comportement na longwa na kata makambo wana longwa e si ka ni lobe zali pirite ba mai kuno e zali a siri mai wane ko pesa obo moite za parolo e zali kuna parolo e zali dignite e si ka nzamba zate e si ka batu baso tanga ma batunde ba sali e leve e si ka batunde ba komi konside Nzambe alongwe nde komolinga meloko mote muko Yesu akoya akolo babusangana kimenga na zalaki te Nzambe sengela za konsidere esi ka repentance ezali oh muto tindi kiote na mani yemo ka komolo babitala eske prophète Elise muto ayebisa kiye nde komolinga mitan prophète Elise ayebisa alobi kende na kimia alobitanga yeloko na saka likambo ya mutema na ye repentance akomo bimisa yemo ka lobitanga na zalaka chef nanga memaka nga na kat neglise moko ya bayinini bayidol basambe la kabikeko esika wana nga na gumba melaka ye esika wana nga ya zaka liboso bandiko bimisa makambo ezali ya mabe ya kata mutema na esika mboka wana na Israel esiko niloba na nzambe ezali pi na mboka na Israel soki yo ye pa na nzambe esika wana mutakotindi kaote sika repentance ezali wana sesa angwa o nzamba lingi esika batbando beta kama solo te ezali ya mbongo esika domination likolo biloko mokile kozala domine te mesika Yesu akozala eleve koya na Yesu masia muko Yesu masia koya batu babandozala kotira tension koya Yesu masia Yesu akoya nyonso mokile kotikala esika kuna Israel tomoni esika Eliza weleli mbongo te Eliza lo aluki kutu biloko eta lobi na kozwa te loko mote yoka baidolatre esika bakozwa tana mboka ngo esika wande biloko na okozwa na kozwa eloko te tozalaki tozwi sali gratuit na okoza na futa o mbongo te siko nzamba azali eleve neto la Yesu ndeko molingami lomo na kata makamba mokili esika mai oyo tala wana manga bakotanga eske mai eza te kuna ya mboka me mai wana epesa abo moite mai wana ezali kaka ya konsiderasion bayebi o gerie me gerie esterie bato ebele baokuta na bato ebele na kata bisika ebele aa ngai nzambe moto abikisaki nga abikisa ye bato wana ya maboko na nga bamai oyo ezopesa bomoi te parole ezali na vite andwa o yesu azali te andwa o bato repentance eza difficile repentance emonana te bato baoloba na kaka makambo ezali ya bango na bango yesu aza te na kati wana eloko moko ezali te me parole ezali pur kende na israel esika okobimisa makambo oyo oza nango na kati ya motema moto akoyebisa o te prophète elise kuta tindiki ete abandi koloba mbamona osani prophète elise alobi kende na kimia asala ye sagesse liloba ya nzambe batindika ya mutu te ya makasi lelo ndimela yesu kata mokonzi na yo ekokende kuna te idolatri okosala boye kaka ye alobi tika yebisa ekende na kimia vi kati na yesu yesu abandosunga ye akopesa esagesse esika ye moko okenda bando yeba ndenge akufi na kati na mai ya seko akomi ya sika bando yeba o makambo na osala ezali ya nzambe te mbala moko okoyebisa ete kata nyonso molimo mosanta touche prophète elise ayebisa ye alobi kende na kimia répondre ye kote za sagesse esi kote ezali ya kotindika mutu loko ya kotindika lobiko loko otindika mutu akweyo nzambe abandosala makambo automatique ndenge prof natan awa ndenge na mana yeye moko abandi kotubela mutu atindiki ye ta ye akutani sikoyo na prophète elise face a face bakunde longwe humilité kozala fasi esika baotindika mutu te yesu masiya kozala eleve mwana nzambe akozala esika na koyeba ete nzambe nde aza eleve senge ne diminue mutu akoki kobomanga nzoto mpe molimo pourkua na okozanga so ogei na okozwa nini liboso na nzambe ogei ti liboso na nzambe maka pardon ti na bana nzambe basali ya nzambe maka pardon maka imilite ti na kati na bana nzambe na ndako ya nzambe mutu okozala kofukama te na kati ya ndako na nzambe message
ezali repentance ezali te ya mateto te ya Yesu na comportement na mana bandi ko fongola makambo ezali na kaka mutema na ekende na Israel nde ko molinga mi limoso na nzambo koloba makambo to kotindo te vine ko za changer na sala nini ta ndenga na sala kabona zwa kabasi ya batu na sala kaboye ta ndenga na viva ka vie ese pe sa nzambe te repentance ko za la e ko za la facile libota na nzambe ya monde za la ki prédication na ya popo ya lelo to za la lokwa na man azale exemple image ya église église o elongwe na kati sike za ki ya conforme na vie mokili église endimeli Yesu pona okende na Israël e si komboka o ezali bonere ezali e si ko batu ba considérer o kaka ya bube bote non se pe na considération kaka ya nzoto te m'intérieur na o pe ezali sauvé intérieur et qui extérieur mokolo Yesu akoyande komo linga mi ba kombo ba considération nyonso donc il passe ses allées maladi kuna na kate lamba ba tuba o considérer ba bi général maladi muto okene na kokufa kuna ba o considérer ba bi ozali bisho muto okene na kokufa kuna masumu ezali a bomba ngona sea ba kombo Yesu azoya longwa na kate ba nomination wana longwa na kate makambu wana conforme na yo kusa ne pa na nzambo yo ki mbongo na nzambe na mana mona ki mwana wana lobeza yete na yo ki mbongo na nzamba zali la image évangéliste onga na yo ki na kozwa lobi ko senge na tosa na longo la nangu ba pete nanga na longo na mesiko ya consideration na longo la nangu ndenge na sala ki nde ko molinga mi longo na mowa zonga zonga na Israel longo na mowa besike zali zonga betele mesika na nde lobi ko na yo kuna nzamba ko tika yo te me soki yo lingika ko besiko vandi na sala kaka ndenga Abraham sala ki nzamba lobi longo sika yo ke nde kombo na yo za munde na bota ki kuna te na mboka ba para na e abota ki kuna te sika ya za kitanga yo ki mbongo na nzamba lobe senge na tika ba para na nga na tika mboka na me senge na to sa nzambe yo ka mbongo na nzambe na poko na lelo nzamba tindi nga ino kwa tinda ki mwana oyo ya mukie oya sala ki na e captive mona na ki mutu pamba za li servant asala ki na e mutu considere te me asala ki liboso na nzambe asala ki important liboso na nzamba tindi nga yonde pa na yo na miso bo motundo mona ya sali na kombo te me mwana ona liboso na nzamba zaki na kombo lelo to komi koteya ye liboso na nzambe kombo na etika limo kilimo bimba biki si general basoda nzoto te nde komo linga mi welela oya bomba ka nzoto pe molimo tangu general basoda longwe sika zaki seke muto okende pa dorte dorte anda za motuya ayake pa na Yesu lobi kweze pa na Yesu masia longo la bapete longo la bagrade longwe siko ezali distraction ezali oya kopusa o musika na nzambo okoza atumo ma distre okobomba lisumu na onde na ama nazalaki aoyeba te ke mabe nde nazali mbongo nasalelaka baidolatri na gumba melaka mutu eza mabe liboso na nzambe mokolo yo kokufa na Yesu changement ya vie mpo esala mesengeli o deplace ndeko molinga mi yango wana nde ezali prédication na ngai ya poko ya lelo deplace intérieurement moralement na kati na yo deplace deplace ta mosusu ezali mpe physiquement mpo yo mona bokonzi na lola nyonso ekoleka badomination makambo ebele babenga oko bapesa o bozwia mokili okombo boye na kati na société wana mpo yo ozala bolobe esikana na vanda mekuna kisi ezali esikana na vanda olio longwa yango nde siri mpo yo okende na kati na Israel olobi na okende te awa na okufela okozwa lobi kote na kati na yo mokili ekoyeba yo extérieurement bakopesa o bakombo intérieurement ozali mourant liboso na nzambe ozali te Yesu masiya koya okotikala ndeko molinga mi bisengo mokili ezali ya tango moke to welelo ezali vie éternelle oyo tokovanda libeya libela epa na nzambe yango nde ezalaki prédication na ngai ya poko na lelo nzambe apambola bino mingi balinga mi kati na nkolo tokangi misu tobondeli ndeko molinga mi kati na nkolo yo olandima te yo kati na poko ya lelo oyebi nanu nzambe te omoni ete siko ozalaki na mboka syrie ezali mabe makambo bakosala esepesa kombo na nzambe te obabesenge na pusana epa na nzambe nayamba ye lokwa nkolo mpe mobikisi landanga na priere oyo lobakolo Yesu masiya nayeba na yo yamba ngai na kati na mboka na yo limbisa masumu na ngai nayambi yo na kati ya bomoi na ngai lokola nkolo mpe mobikisi
bobiki sa vinanga. Banga lelo, yutangu sa vinanga. Zwa vola ya katia bomo inanga, itangu sangai. Na mitike bana yona, kombo na Yesu Masia. Na tango biso nyoso balinga mikati na kolo esika yozali tozo bondela. Yopo salaki nesika moko banda yeko wele la ka konfor. Ba kombo bisika babiamo kilinde na mana salaki sengelo longwa siri. Pola kokende na mboka na Israel. Esika ndelo biku ezali bondele pana nzambo zoko kateye bisa nzambe. Ete nzamba sunga yoto bondele la kombo na Yesu. Nzambe papa na biso na lola. Otinda ki ilobe kango laki nzambe na bombo ina obonde la pona mutu moko. Yawe nzambo ayo kima loba oyo senyo per eternel. Avanda ki na konfor na ye. Azobo ya nzambe kotika kolongwa deuxième bureau. Ako kate nzambe kolongwa senyo na kate ki sheri. Ako kate nzambe kolongwa ya makambo ezo sepesa komo na ote nzambe na bombo idolatri. Yaba mbongo nzambe sika wana zozo ba nomination. Papa na bikamwa lelo sunga nzamba kave matea oyo. Moko na moko ayo ki nzambe na bikamwa longwa kat na makambo wana. Molimo mo santu yondo ebi kosa musala sunga moko na moko. Alongwa nzambe na bikamwa soki fiziki malongwa nzambe. Oh Yesu Masia nzambe na bikamwa sunga moko na moko na nguya molimo mo santu. Akave message oyo to bondeli. Yawe nzambe na bisona lola na pesi yo merci. Yondo tinda ki lobe kango la ki nzambe sunga li lobo yo. Ebo tambuma mokama na mokama moko na moko nzambe. Tweba kowele la nzambe mboka Israel. Weza esika to kuta na oya repentance sincère. Esika imilite nzambe papa na bikamwa. Oyo nzambe kotindi kabiso ete toza la petwa li boso na yo. Peto mona yo nzambe seigneur père eternel. Ebo za fasil kat na biso sunga biso ya nisungia molimo mosanto. To tangu sama na kotosa yo. To banda yo nzambe na bikamwa. Epana yo nde lo biko ya solo nzambe na bomoy. Epana yo nde nisungia solo sunga moko na moko oyo kama tea oyo. Ebo tambuma senyor mokama na mokama nzambe ozwa lokumu. Yondo tinda ki lilobe kango la ki lobo nzambe bo tambuma kat na moko na moko na kombo na Yesu Masia. Twaza mokonzi mobiki se milimo. Pebo mbo inabiso nde tolobi. Amen, amen, amen. Ezalaki ya bino. La servante eternel Nathalie Marie John G. Nzamba pango la bino mingi li bota na nzambe. Pona lelo na pokwa lelo na lobi. Bye-bye.